mabele. Lokoso mwindo to mundela mabele. Lokoso mwindo to mundela mabele. Lokoso mwindo to mundela mabele. Mundele mato mundela mabele. Mundele mato mundela ekono. Mundele mato mundela mabele. Mundele mato mundela lokoso. Mundele mato mundela mabele. Baindo totelema et c'est mon PC sur comme sur la bande qu'on a bino et pas voilà besoin de belé pour la émission éveil la conscience émission éducative émission qui est dans la likanisi moko ya koleksa moto moindo ya uti wapi ya komi wapi yepe azali ko kende wapi ne yango mokolo na mokolo sala ka effort ko kende ko kundola ba banso bazana makanisi ya malabu na tina ete ko sosolisa et tout le monde baindo bazwa tango nyonso libako ko landa kabiso na nzela etando. Lelo to kosolo masolo to si pasi ya baindo. Moyindo afani na Félix Valère ezate. Collier pasi. Minyoko. Mutoko ute Europe wa ko nyoko na moyindo awawa. Plus grave, ba pays ba te kabiso démocratie, ba droit de l'homme. Considération baindo na bamboka na bango ezate. To kobeta peso so masolo na biso si ba ONG. Oyo lelo ba bimisaka États-Unis ba pays ba référence. Et bien, il y a droit de l'homme. Silence total, les pas de cambi wana nyonso ba ONG wana. Na mayi bazo sala baindo na kati ya Felika tope libanda ya Felika epai kuna ba mindele bazo mine baindo. Toke pa barabe, tala bomo ya baindo na mboka barabe. Toke pa ba jaune to benga ba chinois ba japonais ba coréen, tala bomo ya baindo epai ya bamboka na kati ya bamboka wana. Toke pa ba occidentaux précisément ba anglais, ba allemand na ba américain. Tala bomo ya baindo. Ndena mokolo malo to kana kito solo la mai wana nyoso. Na moko ya bapanzi sango o mokolo na mokolo tango matuzo solo na bango ebele ba tozo sepela kana ba analyse to na biyano to liko tuna bango na ba réponse bango bazali ko pesaka. Masolo na biso ko ko bango solo lelo na ndeko ndombele botale na mokolo mo lelo. Ndeko ndombele botale mbote na biso. Mbote ndeko nanga itambi mbote pena bandeko yonso ba tubongo liboko ya kolanda biso mokolo mo lelo. Ndeko ndombele lelo bomo ya baindo. Oza moko ya bapanzi sango zwaka tanga kotele kolanda basango ya mokili to pe ya mboka Congo. Baindo na kati ya Felika pasi. Ba misusu ba se décider bakende na bango na mboka ya bara, bakende na mboka ya ba jaune to pe na mboka pe ya ba mindele. Pasi ezalaki awa ezolanda bango tina ba mboka ya bara tina mboka ba mindele. Plus grave, esika baindo babotami na ba mindele esika moko na États-Unis. Zola na betando bazo bomma baindo lokola banyama. Ba policier mindele basataka plus mingi epa ya baindo. Na 2014 mupepene zaki makasi tango Barack Obama azalaki président. Baindo basepela ki tango moyindo zoki ebonga na bakanisa ke injustice et ko diminuer to pe ko sila. Mais l'époque Obama to mona ke mo mati. Le bio eleki awawa ndeko na biso autu kotika molimo awawa. Condition la police oye bomeli électé baindo nyonso ya mokili mobimba ba réseau zaka nini ndeko ndombele sur le plan spirituel pamba te bino boyaka na message ya neso nyanzila fumukusu kia mzala pana na ngola mokonzi ya bangunza o lelo azali représenter la spiritualité africaine sur le plan spirituel ba réseau zaka nini moto mundi seka ne soit vandi à subir injustice et pas ba lokoso mosusu maloba pas na ndeko ndombele matondo lisusu ndeko ngai tambikoka omoni tango yonso tolekaka na manaka na bino tolobaka baindo bazena ezaleli ya kotraite ba effet no ba cause balukaka te baye bantina ya likambo oyo bango bamonaka na miso yango bango batretaka tango nesongia nzila azalaki koleka na etando bato bakoka ko capter message na bango te pona barrière pensée bolobi moindo partout azali koleka bisika nyonso moindo azali souffrance injustice esclave bato yonso bazwaka moindo bazwaka ete po ba traiter to bafanda na ye na mesa bazwaka ye
pour akombolela bango bosoto. Omoni ezelo kwa moto azena libabe. Moto azeko vivre tango na ya libabe na yelake limabe. Azena environnement te oya koki akenda ye yambaye na kimi. Partout akokenda. Ezelo kwa moto aliboma. Ezelo kwa moto aliboma. Ata koti na ndako ya ro. Azeka ka moto aliboma. Ata koti na hotel moko ya peto. Azeka ka moto aliboma. Moindo tango abungisaka bonzambe. Tango abungisi spiritualité na ye. Alongwi na niveau moko na baninga akomi esalelo. Akomi esalelo. Yango bongisa bonzambe. Moindo abungisa bonzambe. Yango tina ya 1921 Fumukimba kwa telemaki. Nyongwe sili baindo bazonga na maboko ya tataki ya likolo na se. Bakomokangi Fumukimbango mibutu kumisato na boloko bakei bapesi bilaka. Motangi simoko songolo akoya. To komine le komoko to monine songanzila ya simbi pembe nsiku mya semono anza. Mibeko mya bikela baindo bayeba. Ndenge nini bakela maki esika nini bauti esika nini bakomi pe esika nini bazeko kenda. Lelo mokili oyo kake zalaki na kuku ndeko miko mona. Massacre ya baindo, torture ya baindo meuti. Bambula. Ese eloko ya sikate. Eloko ya sikate. Lelo to musuka po ba filmer mokile moni. Policier bo mamoindo. Mais to dénoncer yango wana manaka ya baindo bola muka pe baindo to tele manabino. Chaque heure na États-Unis baladi saka moindo moko. Na ba policier américain. Oye sale milelo ndenge barobaka likambo na tango nango ezeko s'annoncer to ko annoncer couleur ya 2021. Ndeko tambi to ngaka ko ebisa bandeko bakolanda biso balanda biso sans tendance et sans parti pris. Pasi ya baindo metara na ino na libi ndenge bateki baindo. Ba image et défilé qui a wana ba na ba réseaux sociaux. Basi ya baindo ba komi chosifié. Ba instrument sexuel soko to koloba ndenge wana. Ba fanda na anglais moko bolumbu oyo yoso azena posa ke iko saganela balingi basala zongo ike to kosuba ba kosubela bango na monoko basi ya baindo banani basali ba arab. Ba oyo bakeye pa ya ba asiatique. Sor moko. Bomona kia wa corona bango moko ba chinois botameli epai na bango mena suka nango ba bimisi baindo na botel baindo balali libande ezalaki période ya hiver wana na Chine toloba na France mbala boni baindo babimaki na banzila ya France pona ko dénoncer maintenant nya koyoka yo ezelo kwa moto moko bokola ka basoso ne moko moka sepeli akanga basoso soko mineto mitano alamba bango soso azeko représenter ni nyakoloba nini pe na moto wana ndenge baindo bali soko balingi ba utiliser ba vaccin na bango ba duyo moindo ko akobai ba meke pa na yo soko basali ba arme na bango ba yeko kela etumbe pa na oge po ba meka mandoki na bango yango ne songi nzila tango yonso bazeko loba vutuka vana mpambu videla totsonga na esika to bungela soko tokozonga na esika tobungela wana epai kani tokotombwama esika bandeko bazali koloba a biso mpe tokoloba a mais lelo toze ekunde fulu depotoir oyo yonso baloposo bakosalela to basepeli nango te yango baye kobwaka epai na moyindo injustice ya baindo bandi lelo te Laurent lui aloba yango baboma bakongolais 10 millions de morts oyo na époque ezali kosala moitié ya bakongolais teleka inaperçu. Lelo, plus de 7,9 millions de morts na guerre d'agression na Est. Henanya olobera. Te moindo aze motote. Moindo, bomo ya moindo zelo kwa bomo ya ngungi. Revendication ya la bate. Ngungi soka tio makele na mato beti mbate sileleki. Kosanga bonzambe. Moindo aze déconsidéré. Lelo tango baze ko kanisa ko kondisa population ya mokili. Extermination ngo ezeko yepa ya bayi. Donc bazo viser de bayi. Bazeko viser de bayi. Bazeko viser de bayi. Bati akisi na maye rendre bayindo
ba stérile mabe bato bakisi périmé ba ko boaka pa ya ba ko pesa ba indo mabe bato abilei ya ko pola ba boaka la ba indo mabe et poison ba ko boaka ka yango na mopepe na mai na yonso yo to ko salela ka mokolo na mokolo soko telelo moindo akufa te soko telelo ba indo basila te po tata mokela ze ko vesho biso soko kaka pona makito ba ko saka na moki lelo moindo ko kiasa na bo moite lelo moindo ko ko sala na bo moite nde kontomele o soulever penda ba sujet moko boyo e la musi même na makanisi na ngai na ndenge to vanda mela na kati ya plateau conséquence nini ezalaka bato baboya bonzambe ntango ozolobake ntango toboyi bonzambe ne nyonso ebebi mais lelo bayindo bazosambela ndeko ntombeli na veni moko komona na direction moko komona même 5 aveni bakomini mike lokola bakomini kwa bangiringiri bamakala baza bakomini kwa mike mais soko tali ba nombre de l'église eza na bakomini wana oko imaginer te lelo tongo midi pourquoi koleka koto jeune de prière okende bangoma mangengenge bato bazosambela okende boy ba mosquée ezobota mebele bayindo bazosambela mais ndeko ndomeli tanga zozolo bake soki bato babungisi bonzambe ba perdre nyonso et c'est quand on a comprendre qu'on m'a monté na bandi pena ba téléspectateurs bazona na biso na ngongo et c'est quand même meki ko pesa bon le roi moi kokoso ndenge nini biso zosambela mokolo na mokolo mais ndeko ndomela ya reprocher biso lo ba été injustice nyonso moto monde azo vivre na kati na mokili ça suite ya manka ki bonzambe kati na ye mais biso de biso ça ki bonzambe tozosambela mokolo na mokolo ndeko ndombela ndeko tambi tata keli likolo na se to nzambe tango asali bato na bato na eteni ya mabele na bango apesi bato na bato kozala na bango soko tali moindo okomona ke toze na kozala ya biso moko okoko compare biso na baloposo mosute tokeseni morphologie zolo suki na biso krepi loposo na biso tokeseni okei na bakombo na biso ezeli ya biso baindo kobalana na kozala na biso baindo okei na bilei na biso wana nzambe moto asalaki uta ebandeli bato na bato pa pesi bango biteni ya biso mabele afelika ekosala na kotambola ya mokili bato bakokutana moko atiki ezaleli na ye po kenda koyamba ezaleli ya mosusu nde likwei tolongo etambi fo baluka Jérôme babengi prénom ezala avant non ba prénom ezamabe na makametani bonzambe mais naze ko limbola te maloba pa ina bino ndeko po nini fo babatisa prénom soko tali na dictionnaire prénom ezelo oyo ezeli koya avant kombo nzoka nde toyebi bakombo ezeli bantina bakombo ezeli bantina ntango bapesaki yo kombo ya tambi ebombaki mabomba mimoko songolo kozala mobeko principe ya yambo oyo utaki pa tata keli likolo na se bayindo identité na bino yango oyo ntango bapesi Jérôme esignifie nini ebakisi nini na bomoi te colonisation ebaki bayindo moke baperdre bavaleur bayindo moke baperdre kozala ntina nzoka nde totei koloba wana na ebandeli soko moto abungisi bonzambe okomi inutile operdre contrôle ya kozala na yo comparable na moto aliboma oze ko vivre oze koloba oze kolia oze kosala nyonso mais sauf oze kosala yango eze contraire na réalité moto aliboma koliaka moto aliboma komelaka masanga soko pe akomelaka ti moto aliboma akoki pe alatelamba mais lamba moto aliboma alati eze lolenge kani bilei moto aliboma lei eze lolenge kani ndenge moyindo akoma lelo lobi ba église etuluku etondi mais totala fruit totala fruit bato bakumbaka biblia basambelaka lokwa bayindo te kuna na mikili ya poto ba église ezali na ba banlieue na ba quartier industriel mais awa okoleka mapango misato te okuti ndako ya likabo ya kobelela Yesu oleki mapango mibalo okuti likabo ya kobelela Yesu mais fruit peuple pauvre fruit na bango zini peuple misérable peuple moko malheureux landa balosambo na bango okomona losambo ya pauvreté
bato balelaka kaka bato bakoma ko rappeler Nzambe yo lobaki tokozala mikila te kasi mitu soko bakoma rappeler Nzambe tokodefa te mais kasi tokodefisa soko bato bakoma rappeler Nzambe c'est que ezeko salema te ndenge likanisi bango bayelaki leka banda koyoka balosambo ya ba église wana balelaka kaka bekolela balelaka kaka bekolela tata yolobaki bakela ba démon na bango ya mikie oyo ezeko sala ke mboka ye avance te nzoka tango fumoki mbango batelemi na 1921 soko basalaka makamu ici ya kosekwisa bibembe po balakisa bayindo bozalaki ya kokufa sika bolamuka soko bamonisaka baveugle po baloba na bayindo bozalaki bakufi miso tango oyo esengi na bino komona soko batelemisaki bebonsono po bayibisa bayindo botambolaka te sika wa botelema botambola mais mission ezalaki yango te mission ezalaki makamu isi te mission ezalaki kozongisa moyindo na maboko atataki likolo na se po Nzambo yo yobelelaki, Yawe yo sambelaki, ala yo sambelaki, Izwara yo belelaki. Ezalaki ba di importé. Nzambe na ino azala importé te. Tango ba importé lo bo Nzambe, ba ko kumbela yo e ko importé lo na culture. Yango moni, tango yambi bo Nzambe ya bapaya. E memeli yo na bizaleli. Moto azeko préféré ba benga ye Georgine. Maboyi ba benga ye Lukombo. Aboyi ba benga ye Mambweni. Po nini? Ayambaki bo Nzambe ya ba Georgine. Bonzambe wane ko kumba ya ko influencer kozala lelo poli ya malamu foli ya shawarma poli ya malamu po il faut ya hamburger kasi bonzambe bakumbela kyote kaka tango yambi kombo ya Yesu okoyamba na bizaleli na nyonso oyo ekotambola ensemble wana na christianisme c'est que islam et izaleli wana eza na ngote na tolobi na binzambi importé mais ba oyo bakei na eteni ya islam bazepe bayimbwa ya ba musulman te okomona seul moto oyo azalaki tanga azalaki na une esclave ya ba christianisé occidentaux babengi ye Jérôme babengi ye Jean lokwaka moto asombaki mbwa na ye apesi kombo Mitterrand soko araba juye kuna lisu fo babatisa yo fo balakisa ke sika batolongoli yo esclave ya ba christianisé to ya occidentaux to commission esclave ya biso barab to ba musulman aussi comme Jibril Ismaël bango pe ba peso identité bango ba ko bengela yo o bango ba ko contrôler yo do barab basoka ba kombo ba chanter te kuna ba kombo ba Jean Azete ba Patrick pa barab te kuna ba Musa kuna ba Ibrahim identité pour sambela pe nzambe wana malamu na nkota na bango na arabe faut lo ba ki arabe il faut tolobi abo nzambe ezeko yana ba influence nango okomi moto ya basadaka okomi moto ya baramadan kolia pe bongwani bato na bato bakumbi bizaleli na bango yango role to mosala ya nesonga nzila to bengaka bango bakobi misala ya 1921 fumukusu nesonga nzila baye kolakisa bayindo nzila ya kozonga lisusu na matambe ya bankoko na biso poto zongela ezaleli wana ya ebandeli moyindo azala na identité na ye moyindo alia mayeye moyindo a vivre na bonsomi na ye penza mais ndeko ndombele to de sikana tango lobike bonzamine so bozolanda ezokumba bino ekotsa bino na makambo mais fumukusu pa bongo la kapi bato ba kombo ezapena bato mingi pe baza na kati ya religion africaine ba changer ba kombo donc pas na bino za na logique so ba changer comme mais pas na ba religion bosusu ndezo comme problème te na yebite soko ko prouver eloko lobi fumukusu a changer par exemple moto bando benga ye Kazadi Eric tanga roya bozo étouffer plus mingi kombo Eric bozo bimisaka kombo ya Kazadi tandis que nous sommes balé on les a kombo na ye pour na limbolaki awa malamu na limbolaki malamu na lobi ba kombo ese bantina Kazadi eze na ntina ngalula eze na ntina bana ya makambo nde ba pesi kombo ngalula oh tokoki to banda na yo dictionnaire ya ba kombo ango moto ba pesi Eric ntina moto ba pesi kombo Blaise elakisi nini na bomo ya moto te
nesongianzi la fumukusu kia muzana panda na ngola ko bongo la bato ba kombote mais bango baze futuka fana pambu vidila ndingi tozonga na esika to bungela okoma je rike po bungaki siko zonga ne siko bungela ne siko kokuta kasali donc ça il faut la zonga ndeka la kombo il faut zonga na kasali na ko komo mususu mais colonisation te mondele ya kasali ali mondele monga botami na France na nina aboti mo na pesi kombo kasali tolobi bato na identité na bango bato na kozala na bango mais soko yoki balobi Youssouf balobi Ismaël déjà na sorvo na yo opesi identité wana na bato moko songolo soko balobi ba Johnson soko balobi ba Mark soko balobi ba Lick opesi identité moko songolo soko balobi ba Chang Li soko balobi ba Li soko balobi ba Chuchen opesi pe identité ya bato moko songolo na kombo kaka na kombo sauf yo moyindo ndo embrassa nyonso moyindo aze Ismaël moyindo aze Mark moyindo aze lelo pe bayindo musumba bandiko koma ba Jet Li bandiko koma ba Chang Li mais to subi ba koma ba mampasi ozo mona ke ombike kombo za influence to subi ba koma ba mampasi ba zanga ndeko ndombele oti pena mwana aussi comment ma passe pesi mwana bon ya mwana ton lobike kombo za influence c'est quand même ba téléspectateur bon ça d'accord na yo pour muta pesa ka kombo na sentimenté alinga kai batina kombo metango tongo ka na kombo ya bayindo mutu kombo ba benga azanga tanga ko c'est tout à fait normal là longola kombo na azanga azo neta kombo ba paya ozo mote ke sika na quelque part pe bandeko na biso ba chrétien bazana bona ba raison ko ba kombo za biblique mingi ko pesa pe bayindo na ba kombo za mingi na kati ya Coran ndeko tambi ezena bato mosu pe lelo bakombo na bango ezeba misère kombo ya moto kombo na yo misère bapesa bakombo ya biblia boutique don de Dieu badéclaré pe faillite bakoyi nalingi naloba tolobaki bakombo ezeba ntina c'est vrai tokointerpele pe bandeko bazali kolanda soko lingo pesa pe mwana kombo ebala mais ezena ba kombo mosusu na mabota ezebilembo ekotika la kotombwa mate c'est-à-dire bozaki na matanga mwana wana abota meli na matanga ba kombo babengi ye mayamba ezena ntina po ya yaki na matanga matanga ezalaka esika nini mpo nini aponaki mokolo omoni bankoko na biso bayebaki mongongo to koyoka mongongo ya mokili ya molimo monde spirituel toute manifestation physique et spirituelle azara ya rabate mpo nini mwana abotama na matanga mpo nini likambo esalama boye moto mosusu uta bandaka semi ya mwana tata mosale bebi mama abelaka kaka pasi ekoti apesi mwana kombo wana ya mapasi po azala moto ya pasi te mais po alimbola elekeli wana akanisa periode wana po komona ezalaka nona poste non soko no ezali koloba eloko moko poste non koya koéclaire a supposé mapasi donc pasi akobakisa non soko poste non oyo kolimbola tango mosu pasi na monaka pasi na yo ezala bolamo plus tard non na poste non totelemelaka kaka bapesi mwana kombo mampasi soko nga na ali ndeko ndombele botale soko ndombele ali kosenga nabotami mpo nasengaka te nazali ndombele oyo ezali kosenga mais botale ezali molai nasengaka molai oyo spirituellement ezali koloba basengaki oyo akozala likundi ya libota ndombele botale to embrasser toloma makambo mabe ebungisi sens ya kozala ya bato bapesa bana kombo ba Richard mais bazali ba riche te ba malheureux te wana ezalaka kodiabolize balingi Moïse papa baboti momi bapesa pe bana bakombo ba Moïse elakisaka nini
Et là, ça c'est symbole que Moïse a bimisa qui batu na sika ya passe. Yo yo bimisa bato wapi. Te. Omoni balobaka mokosi ya malamu ya uti mosika. Ba kombo na bango omona ke zanga kana ngo sens. Soko balobi Simon. Omona na lingale komi Simon. Donc yambo kombo yango ezangi signification. Eze ko koba ko lakisa signification. Moto balobi babengi yo Pierre na lingala Peter. Bongo tambi na français comme ngani. Donc biso ba kombo na so na français ba bongo la gate mais te ya bangonde baso luka basalisa yango na nkota na biso. Donc on appelle elembo to mona ka mokonzi ya bangunza fumukuso kia mzala pana na ngola azwaka chako alata kawa. To nanda bango une fois zo beta ba masolo ça soki elembo na ye zo bana na kombo na ye. Moi okusuko ko éclaircir ba téléspectateurs ba zo landa biso. Kombo ezalaka fumukusu kusu eze chako. Chako abotaka na boumbu te. Neleko ya nesongia nzila bayei po batika bana baindo na boumbu te. Da bandeko photo bozo mono ya fumukusu na chako. Bayei po batika bana ya baindo na boumbu te. O bilaka fumuki mbango apesaki. Donc mission ça na ngoso bala na kombo ba pesa yi. Me yango wana. Batina. Yango to lobia bantina ya bakombo. Donc iko tika baindo jamais na kiboumbu. Jamais. Chako abotaka na boumbu te. Bapesaki bango kombo wana poko landela mosala oyo baye ko sala na mokili bakotika baindo na boumbu te. Tokeba to sala makambo te na sentiment. Omoni mondele tango yaki a imposé bonzambe. La première des choses e bandi na roi Nzinganku. Alongwe Nzinganku a commis Jean Ier. Jean Ier roi à Portugal. Mais chose curieuse, roi à Portugal a tika ko comme Nzinganku. Te mababa que c'est traité d'amitié. Na collègue na ye. Na collègue na ye. Et roi à Portugal a qui moi portion moi loko moko zangintina. Mais roi me Congo ezaki empire. Mais roi wana a dit comboté, il y a roi célèbre et roi monene. Le roi Nzinganku. Kokoya. Kaka kombo. Yango kokoya roi Nzinganku. Effondrement. Il y a roi Nkongo. Donc makambo no so fumukusu mtayene. Nesongia nzila. Molaki sinzila. Kombo eza influence. Makasi na bomo ya moto. Makasi na bomo ya moto. Mais lokola aliénation. Motaze komona eze lokola lelote. Bato bati français, langue française c'est lokola unité de mesure ya mayele. Donc soko au koti ata na banque moko soko bina bato mbote. Batali oko zeko lumba solo a full. Faut banana bonjour. Je suis venu à wana moto atina. Soko yembote na yepona bilongia bato baby. Oso utiwa. Aliénation. Moto azena facilita loba je m'appelle Gertrude. Mambwenite nkombo ya Sony. Omonite baloba ngo kombo ya mboka. Donc prénom de la kombo ya ville esika mondela fandaki. Aliénation. Mboka wana bazomo na village. Village esika bandoki. Village esika zangitina. Kombo wana yango ezonga sima. Te mondela yebaki sur le plan spirituel soko alekisi kombo na yekaka liboso ya bakombo na yo domination bandi. Yango oze komona lelo mokile sika ekomi bisika yoso tozeba na misala bisika yoso tozangitina na barab oyo bafandi na mabele kaka ya ba désert bazé ko chosifier moyin konyokola bayi bazé ko nyokola bayi ba téléspectateurs bozo na biso ebele kombo influence ya kombo de kondombele apesi ba biyano de kondombele toza na kati ya mboka Congo phénomène ba ONG mokonze bangoza fumukusu ke muzala pana na ngola atelemi alobi ke eloko nyonso euti pe mondele bayindo boyi bete bolamo bayindo te pourcentage muke ezate tolobeli bongo pona nini phénomène ya mopepe ya ba ONG batelemaka plus mi kobundela droit de l'homme toko bandotanga bandeko na biso te baza vraiment ba président ya ba ONG wana pena yebani pesa reconnu awawa obasaka moke communauté internationale tala awawa l'état azo aboyi ba marche tala awawa ba crime eliko salama to moni a pe bande kongo ba telemi makasi pona makambo ya ndeko Shebea oya songisa ki molimo na ye
na sanza auto zali kasi na 2010 au lieu ça 10 ans déjà bandeko wana batelemi nini vraiment aux religions africaines a reproché à bandeko wana pona tikala ko kate mokonzi ya bangunza fumukusu kia mzala pana mongola na bangunza bazo kamba na bazana bango na kati ya religion africaine kolobela babiloko wana ba massacre wana ba balobela ngote ba visaka plus mingi kaka mundele mais ba ONG na e dénoncer ba makambo o population zo mona keza ba makambo ya solo bazo dénoncer mo mokolo pona nini religion africaine ba koka ko dénoncer ba biloko wana te so ki ba ko dénoncer te pona ni ba soutenir te ba oyo bazali ko dénoncer ba biloko wana ya ba ONG fumukuso ko mona ka so ka ye awawa na se rappelaka na émission mo ka sa na confrère na biso na Africa, émission Bonjour Africa. C'était mardi, à 10h. Ndeko Christian Bosemba tuna infumukusu. Soki lelo ba yindo bazoni ko bomina za na cause mundele. Soki ba yindo bazo sala do a nyonso batuna fumukusu alobaka mundele. Malheureusement obi ko mboka na biso aussi ça que émission de ko kendaka ba yano fumukusu yano laka pour ala kisake papa c'est moza ndenge ni to tsala ko landa. Ndi to subino di bakumu ko lelo. Ba réseau peut-être ça nini ke atelo ko bato ba moni oyo me fumukusu akolobela ngoto ya kosotaki plus minga kana mundele malobe pa ina bende kongombe ndeko tambi mutuna wana na sepeli nango makasi c'est mutuna moko trop capital we kusungana bandeko balandi kado nini moto aboma ba parents na yo akoki apesa yo osepela na ye kado nini moto ya bomela yo baboti ya boma tata boma mama na yo kado nini ya kopesa yo yo kosepela na ye esika biso tozalaka na loposo pembe na ndenge nini mais tango okaka trotte négrière ndeko tambi omoni bamedia na biso bameka kochanger c'est pas suppo République démocratique ya Congo ezali na média te babuke nyonso yawa ya baexpatrié baimposer soko ligne éditoriale na bango baimposer cahier de charge na bango bokolekisa programme selon bango toti ya start time ya bato canal sat ya bato ba bouquet nyonso ba congolais basé na bouquet tango bokei ko s'affilier pas na bango ba pesi bino cahier de charge boko kokate ko dénoncer maïbozé na yango posa yango to interpeller ba dirigeants politiques botala na ino secteur ya communication visuelle botala pe eteni wana po ezena makambo belé sengela kitoloba mais kolekate par rapport ya cahier de charge ya babuke wana loposo pembe aboma bayindo ateka bayindo lokwa nkoni lokwa ntaba base ko kanga bayindo na ebende ya moto ba commerçant soko kombo nga botale bandaka na B na lettre B na chauffeur na moto tango base ko kita na masuwa base ko tia bango na mbunzu ndenge bakokangaka taba na Mariano bakati ye ba poil bati lettre ya kolo ntaba basala yango na bayindo mwasa moyinda boyi ba violer ye bakangisi nga na lokolo ya mobali bakangisi nga na lokolo ya mwasi bakangi na ba cheval ba beti cheval akei ba beti cheval akei sort na ye bino moko bo imaginer po pasoli vert ya loposo pembe bon à rien obongi na pendaison badiembika yo moto ya ndenge wana kofanda po yeli yo kesuka ya dendon po yeli yo mukadi ya tombola olobi loposo pembe aze moto ya ntina to moto malamu c'est regrettable ba ONG wana olobi awa ba ONG wana olobi awa mais biso to silaki tango bazeko koteka bato na Libye ba ONG wana telema droit de l'homme ba ONG droit de l'homme existe akate awa na lingina nazwa parti moko moke ya charte de l'impérialisme na titre 2 de droits fondamentaux article nabandi na 11 nasuki ça rapidement na 14 ezeye mikuse peuple du tiers monde n'ont pas d'opinion, ils subissent notre loi. Donc et puis ça biyano na soi-disant ba ONG wana ya droit de l'homme
Na 12 balobi, on ne parle pas de génocide ou de massacre là où nos intérêts sont garantis. Même si le nombre de victimes est très important. On ne parle pas de génocide ou de massacre là où nos intérêts sont garantis. Même si le nombre de victimes est très important. Tokeina 13, d'autres pays n'ont ni culture ni civilisation sans se référer au nôtre. Tosuksina 14e, la liberté d'expression et la liberté d'association n'ont de sens que dans le pays où les dirigeants s'opposent à nous. Na Bandeli, na 14, article 14, la liberté d'expression et la liberté d'association n'ont de sens que dans le pays où les dirigeants s'opposent à nous. Tant que président Kabila a s'opposé à na Mindele, ndeboka ki ba ONG telemi. Et puissance. C'est déjà préparé. Préparé, chef de l'impérialisme. Il y a 1889. Ah ouais, non, président Kabila Botamité. Mosika, na tango ya boum. Tango ba utiko Kabola Felika. Lokola gato na bango. Batimi beko botambola. Batimi beko. Tozanga culture na civilisation. Il faut se référer na bango. Na oya bango. Tout est ko bango na bakombo. Et c'est mitambo na charge de l'impérialisme. Oye c'est lolenge ba kotambusela ba colonie na bango. Lelo bato bazé ko kufa na Ituri, bazé ko kufa na Beni. Ba ONG soi-disant droit de l'homme ezé wapi. Au moment mo bangé moko il y a 90 ans. To il y a 80 ans. Akei Zamba ba ko violer na 6-7 personnes, ba lobi ADF nalo. Monisco sur place. Droit de l'homme ezé. Ba ONG wana lelo ba koloba ya Chebea ingeta Chebea zemoto atika bana pasi na motema. Mais que oyo bazé ko kufa na Ituri na Beni ba Congolais pe. Donc ba Congolais wana bazé ndambo Chebea nde moto ya mobimba. 7,9 millions de morts yo so ba kufi kaka Chebea. Même Butalumumba kufa na massacre. Mutalumumba kufa na lolenge ya son. ONG nini etelema. Et ça l'a suivi. Ba mindele ba sali ba vidéo ba lobby décision finale ya ko boma Mouzé Kabila et Djouami na Belgique ba kei ko signer yango et pas ya Bill Clinton aux États-Unis. Et c'est ma preuve. Ba ONG droit de l'homme c'est wapi. Toko tele mambula na mbula Chebea. Tola muki na tongo moko ba massacrer bato na Beni 30 batata basi na bana Ba marché peut-être. Te moto ko marché te lobi lisu ba zongi ah Chebea tola muki lobi na Ituri ba massacrer 40 to zongi Chebea. Donc Chebea yemoko as plus important que 7,9 millions basé ko kufa na est ya République démocratique ya Congo. Te ko mona que ezena eloko e batami na sima. Ba ONG wana mais bazora financement wapi. Soko na bango ba impérialiste était. Au moment na tango ya président Félix Tshisekedi, le colaze na ino na preuve de soumission. Na ba impérialiste. Ba ONG ze ya kolala. Oh, un peu soko ka ngote. Ozeko ka ba ONG te. Oyo ba telemaki na etuluku ya bato na tango ya président Kabila. Te wone za ikaka. L'article 14, la liberté d'expression et la liberté d'association n'ont de sens que dans le pays où le dirigeant s'oppose à nous. donc na Rwanda biloko ezalaka. Te na Rwanda ezete, eze no sens. Yango mona même opposition na Rwanda. Ezete. Kagame sala na ye. Enfant docile. Président Sassou Nguesso. Ezete, ba ONG ezete. Existe arate. Boko kamoka na bamboka oyo, ba dirigeant na Ghana, le roi dirigeant n'a pas combattu bango, ba côté de misela ye. Boko kango ko botama. Na opposition za makasi. Na Burundi. Mais na Burundi faut ezala. Pour Kurunzi ça pas à tourner bango le dos, azeko tambola à contre-courant. Cameroun pendenge mo. Ndeko tambi to kebela ba ONG soi-disant ya droit de l'homme. Droit de l'homme ezeni. Droit de l'homme ezeni. République démocratique ya Congo, mai ezalaka te. Bon pito ezali te. Wone c'est droit moto te. Bisuka dendo petoliaka. Te confusion awa baindo bandeko balandi tolongo la confusion. Po
même au mona moindo même français ngo bakenda kotanga ba maîtriser ka yango te yango ba dirigeant politique ya mboka tambola na lingala soko bakangi bato babia c'est vrai état de droit oh kokanga bato de droit oh mais droit ya moto ezena makambo ebele moto mela mai ya peto droit et c'est droit moto azala na lotiliki droit et c'est droit bino bakonzi tango boteki colton on eze ya bino te eze ya biso yonso soko c'est ministre c'est plus congolais que ngaité mais tango mosu pour des raisons X to Y to limbola yango ose kulutu na libota to pesa yo gérance ya biloko tatatika mais c'est biso FDC zelo pango tata na biso atika tata na biso nzamba pesa biso na bane tambi na bane mupepe bane kivu ya biso nyoso lo pango na biso soko yo ministre moko boteki coltan biso to za na biso ko note sika boteki to pesa bino confiance sika en revanche biso soko to kili bumu pasi bo pitwe za la peto yango boka na mikili ya poto bafuta kana ba chômeur toteka ki biloko ya biso nyonso ata bino bozalaki sur place te muke na bino yango mais awa bayibi kofuta bato basala te ba restaurant social ezali awe pa ya biso awo eloko te état de droit soko bakangi dirkab ya chef de l'état to comme un état de droit bakangi soki Henri Magie état de droit mais bato bazali kokufa po bazangi seringue okendaki na motu pasi na mama yemo obimi na typhoïde obimi na baba cancer ba maladie du kuna na hôpital ou un état de droit te ba ONG oyo bazonga ba indo bazonga ba congolais batika ko trahir ba mboka na bango pona bolamu ya loposo pembe ndeko tambi bato yoso basala ba rébellion basala yango pona intérêt ya mondele bato yoso basala ba ONG soi-disant droit de l'homme pour l'intérieur mondial. Basé informateur, bazwaka information à temps réel ya mboka pour en kenda opesa na loposo pembe. Bolamu ya population ata moko. Mais zwana no soko bandeko basé ko kufa na Beni. Soko bandeko basé ko kufa na Ituri. Bango bakolobaka te bakozongisa biso kaka na ndeko Shebea oyo akufa banda 2010. Ye moko. Mbamiyo ya ba Congolais basé ko kufa. De côté, mettons fongola. Donc, religion africaine jamais va soutenir le local. Attends la seconde été. Mitambo ya loposo pembe. Mitambo ya loposo pembe. Bon, biso nuit toujours. Tango yon soto kolega toko dénoncer biloko wana. Poto yebi ba ONG wana. Eze na mongongo kaka na bamboka oyo ba dirigeant ba boyi ko se soumettre na ba impérialiste. Bongo boni religion africaine na kenda ko appuyer ba biloko ya bosoto ndenge wa. Ba traître ya mboka o ba traître ya mboka o na silina maloba pe émission to bele pene na soki émission na biso ba téléspectateur bozo me bele na ngongo bolandi émission vers conscience kaka ne total sakabino ne bandeli ya manaka na biso objectif émission za la radio lukela ba indo mai ba pimena bango ba lakisa ya bango bolandi mokonzi ya bolandi ne kondomele le bandeli nga meki kotalisa mission mokonzi ya bango nza fumu kuswa na yango ya kolongola moto muindo l'esclavagisme à l'homme, il y a le poso pembe. Il y a qu'on pèse un moto, il y a qu'on la sens ya moto liboma. Ne qu'on tombe la tali si moto liboma liaka, amelaka, abota kapé, azala kapé na ndako. Kasi na conditioning, bisika nyo so moto muindo azali valeur ezate. Ba ONG ba droit de l'homme. Bozala kaka ba communauté internationale, ba tali sa droit de l'homme ezaka raté ko kanga dire kab. Ya mokonzi ya mboka. Tout ça là courir malam banzele zale malam biloko epolé utaka poto to lié ngote ngona ba droit ya bato de kondomela ke ti musika alimboli na makaba ba kombo ti bomona ka fumukusa ozo ya boba ya bien émission pas confrère na bina ba confrère na so RTNC azo présenter kombo moko oze occidentaux mona ko kaka na kati ya plateau c'était kombo wana te kombo boye zoke saka na tina ne kondomela limboli yango bango moko mokonzi ya bango ndazo kombo kusu kiam za la panda na ngola donc kusu lingola tsa tsaku abotaka na kibombo te ndenge batalisi miso bazoki ko bunela bayindo bakoki kotika bayindo te na kibombo osepelaki na émission to po lingo tikela biso bituna na prochaine émission to so dojuli bakwa ya mokonzi ya bango nza po ni dotuna to nde kondombele botale
benga biso na plus 243 82 319 22 25 plus 243 82 319 22 25 na nzela ya cadrage oki na ndeko na biso kwa ko basongaki biso na lile elongo na ndeko futila elongo na ndeko na biso tenda pe na nzela ya réalisation zaki na ndeko nef limi ya ngala o asongaki biso invité mokolo mwalelo zaki ndeko na biso ndombele motali o mokolo na mokolo tozo yamba bango invité biso mutu ndeko na bino tambe mutu tokendaki na kotambusa manaka mokolo mwalelo pe tozana bandeko na biso o baza pe pemeni ba accompagner ki biso cordo ki vuya pe na ndeko na biso ne mopepe botika la branche la manaka na biso ba inde totelema chaque lundi na 22h pe chaque vendredi na ngonga ya 11h kimia ya nzambe ezala na bino tokutani na poso oyo ezali ko loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele